Caméra et abaloba makamoyo. Batinga ngokosa batu. Bazo kosa 13K 8 Dubai. To vérifier bango bango bazo wangana. Bazo wangana. Ah Nzambe Congo, my God. Information eza lokuta. Bazo l'exango na ba télévision kokosa kie. Eza na 15K, soki 13K et consort. Eza les capés na ba télévision. C'est bizarre. Bango batu na ba médecin bakomi ko wangana. Oh non, information ne wuti pa na bisote, e wuti na média, e wuti na boye na boye. Bakanga porte wana. Lelo ba obimate. Bakanga porte wana lelo ba obimate. Lelo ba obimate bakanga porte wana. Ça n'a pas de sens, ça n'a pas de sens. Pas un jour de plus. Je dis. Oh Congo, my God. Botala, zanga ke ne penati liboso mutuka. Komo la mutuka, papa. Le mwana tata la mutuka na bango wana. Oyo mutuka ya soki opération 001. Numéro plaque déjà na yango 001, opération 001. Bakomi ko démentir, c'est faux. Bakomi ko démentir, oh non, la fausse information, ezo le kana TV wana. Batu ba uti Dubai na hôtel moko aboy ko kena isolement. Mais kuna balobi ba memi akena isolement. Baza au Costa, donc ba information wana nyo c'est économie vraiment ya lokuta. Eh, comment ça moi bébé? Maman lobata na nuboye, pardon. Comment ça robeba? Papa si tu pas résultat baye abalobi ba ki papa isolé biso to boyi. Bangwana, filme bango. Bango yo to kangi bango ba robimate. Bazar la kati ba robimate. Boye kinana. Eteni soki eteni aya bakata ye eteni lisusu akoma namu mamu ah Nzambe na ngai nje kama kambo ya gouvernement azokipe nzela oyo te tozofuta $300 ya péage mais tozosala un mois na nzela ça kokoma kananga toza na deux péages tozofuta toza na ba péage tozofuta mais gouvernement azosala eloko te oyo eza bisika au lieu de kozwa péage azwi ata mazout bazwi banger batindi bazokunda banzela oyo ezolesa Kasai biso ba chauffeur toza na pasi tozosala effort personnel pour na kolesa Kasai talaka na 120 km potomona kananga ndenge ezaleli eza nango mabe makasi bongo liboso kote zosokende eza mama na mabe tangile lote tulitujina vraiment wambile ko kumbula mataki alors tulongo le ko beto njilo mumana kunyanguka bajibende baboza mpango ya bantu bya kuje tutuende tunguna kumipambe bajibende baboza tupete luta pour quitter Chika parce que je dépense au moins 1 400 000 francs congolais. Est-ce qu'on met cet argent? Nzela okemba faut tout ba $100 ba $50 à tel euro moté ataveti isemel ba ka kutu mse bimalo mse yango etika lelo touti Chika pame nzela eza mabe mingi nzela eza mabe mingi nzela eza ki bien herba chinois ba banda uza $100 bazo travailler mais depuis bande ko na biso ba congolais ba bazo $100 na matambao ata mukolo moko batia pa una nzela te toza na posa babongisa biso nzela ou batika tofuta péage te biso moto bana babongisa nzela tokota na mapango ba tofuta ba 50 000 ba 70 000 ba 100 000 pona koleka na mapango pona nzela ezate na sengi na gouvernement afongola misu po asunga population na likambo etali nzela na Kasai. Alors pour l'instant c'est l'état de la route, c'est ce qui a fait que nous soyons bloqués. Comment na l'État futa 400 000 papa tu vas télécharger ça futa péage na mutuka ezo futa mbeske valeur ya $1000 pour le ngaka nanga kalambuji arrêt de tout futa $1500 ba chinois bazonga baba ndeko za $100 na baba ndo sala nzela bazalaki na nzela minito ndenge mule pete boyembele bazo contrôler chinois azonga balonga biso ba mibio bazawana ba responsable ba tena na nzela bambo ba tena ba poshi na bango ezalaka te bazonyokola biso ceux qui y a kokate gouverneur kokate asungisa biso ba chinois na biso tomesana na bango parce que hier azoya alongoli ba chinois mais azwi mbongo azolia mbongo azolia msala nini ya yo pa bongisa mboka peuple azo souffrir to sera gouverneur na biso wana o ale 100 jours abongisa nzela
il y a son canapé. Il y a une imprimante. Il y a quelques chaises de table. Il y a un congélateur, un écran hors série qui date des années 70, 2 chaises bureau, une moto, groupe électrogène. Un groupe électrogène. Ah oui. Un groupe électrogène. 4 portes métalliques. De fauteuil. 4 portes métalliques. 4 portes métalliques. Et 2 charnières. Et 2 charnières. Les fauteuils. Oui, les fauteuils, je venais déjà de le présenter. Nous avons quelques seaux, un petit bassin pour les makala et 2 bidons de 20 litres. Et quelques chaises en plastique. banda wuta kuna o papa mwana moko longa kuna ya kotala ta papa na bango ya ko solution papa na bango papa ndenge nini ko sala subo ta ko pesa papa no conseil même moi elamba o ya ko même papa na bino eloko te elenga nkoyi ndem dalati sitata oyo soka lati moi elamba elenga nkoyi mbeto azolala elenga nkoyi soka zwi moi 300 ile kuma 500 iko pesa ye yango ko lesela bato basalaki na ye wana donc azaka pena posa ya bato amona ka bato pona nini souci yo mwasi oboti ne bana 10 atiko kaka boye neti tala kaka bana pe yo moko bazo kipete eloko so etungisaka tata oyo yango oyo mais asilika parce que iye aboya mama wana azwa yo asilika kapo azwa ngai mais ko bana basi mibale epekisi pana bafutaki mbongo po ampoisona kata osikele yakuvaki nga makambo wana siko na yibi na moto wana makambo ndaka na olanda wana ngana yibi na moto onga ndenge na yebeli avant que tu aies balanga matata la bango tsaki ndaka ozolanda eza makambo na bango avant que tu aies balanga makambo na bango ezalaki na mwasi na mobali ndate moto pa azwi ngai ya balinga yango ya silikaki te eza bongo te bongo ko bala mwasi mibale eza problème mbongo na yo mbongo na yo siko mpona abali mwasi mibale yo oki kosala gutu wabo papa mobali o aboti no bana ezalaka Mbuta, ngai na kasi tellement que to silisa. Problème na biso ezali boye. Ngakuti nazo lengi na mobali na boti na yete. Yo boti na mobali. Please. Bana batangi kasi ngaka na jena tangi singa bana te. To sai même mvula même mobali te. Yende mutu akosala kutu ko lengi na mobali pour ko kuta na équipe ozo tungisa pa mobali na yo. Olingini. Olingini. Tata bana yo libale ko kufa me bana bana kufa te est-ce que soko kitisi mutema est-ce que oza kati ne yebi papa kozoma oyebi ngo papa boti ne bana est-ce que tiki libele soko tika ke libele pour azo mwana moko azala kana ye atani sala iba classe abwaki bana te mais yo ndozo pesa mateya mabe kwa bana bake papa na est-ce que yiko sala pati kwa bimisi bo kwa bana atika na iloko te bino ne foko suga bana ne foko suga ye elenga nkoyi ne mutasunga tata ona to bano vérité alors bana bino vérité na ba makesa o ba basala kana ba l'intérieur batindi la kayi loko moi iloko kolia moi mbongo moi bilamba. Dans les actualités également, l'avion spécial affrété par la République démocratique du Congo pour ramener les dons CVO est arrivé ce jour à l'aéroport international d'Ivatu. La délégation scientifique a remercié l'État malagasy pour ce don. On voit ça avec Saï Sylvain et Nzara Njiansou. Plein de cartons de Covid organique sera départagé à 3300 familles dans la République démocratique de Congo. Voilà un peu le saut des moutons, voilà quoi. C'est ça, le saut des moutons. Je pense qu'on est en train d'asperger de l'eau pour mettre. Voilà, ça sera comme ça, nous en bas, eux en haut. Et nous sommes très contents de vous avoir montré le saut de mouton de 24. Les autres sont toujours en construction, celui de